Love. Love c'est quoi? Bolingo. Hallelujah. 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 Soki totali na mukanda na Biblia, Nzambe apesa kibiso promesse. Akotini la biso mwana naye oyo aza kolinga mingi. Hallelujah. Tukienda katika kitabu kinaitwa Biblia, tunaangalia tunaona kama Mungu alisema, tawatumia mtoto wangu mpendwa. Hallelujah. Hallelujah. Na mtoto wake mpendwa ni nani? Ni Yesu Kristo. Mwana naye oya linga mingi kombo naye Jesus Christ Nazareth. Hallelujah. Hallelujah. Akakamilisha ile promise yake wakati alitumia upendo ule unaitwa Yesu. Akokisa ki promesse na ye, Nzambe akokisa ki promesse na ye, l'air atinga ki biso mwana na ye moko oyo tobengi Jesus Christ bolingo na ye. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Akokisa ki biso pe eloko nini yango toko loba tokokisa ki epai ya Nzambe otolakisa ye bolingo na ye. Tozongisele ye bolingo na ye. Hallelujah. Ni nini sisi tutafanya kumuonesha Mungu ile upendo yake tulimuahidi kama tutampatia ile upendo? Na hiyo upendo ni gani? Hallelujah. Hallelujah. Promise oyo Nzambe azozela ipana biso ezaka kolinga mwana naye Yesu Kristu lokola obateli pe mokonzi na biso na kati ya mokili oyo. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Apesa kiye biso mwana naye wana moko ya oza kolinga po apesa biso vie éternelle. Alitupatia ule mtoto wake mmoja tu mpendwa Yesu Kristu ili atupatie maisha ya uzima wa milele. Na sisi tutamrudishia nini? Hallelujah. Amen. Hallelujah. Na sisi tutamrudishia nini? Biso tokozongisela ye nini na place wana. Muninga lingi yo mingi asali bisalela yo sikoyo kozongisela mtu wa asali yo bolamu nini? Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. 2026 nalingi mutu na mutu ayebake Nzambe akelangai atindi mwana na Yesu Kristu na mkiyoyo po aya kopesa nga vie éternelle. Siko ngai nava na kozongisela ye nini? Ngai mama Bahati ndamurudishia Mungu nini? Ulimprometre nini? Hallelujah. Amen. Po letos wakasali tozaka na promesse o tosalaka covenants nini? Contrat na izwi sali ngai Nzambe na kosalela yo, ngai Nzambe na kosala boy, ngai na yebi lèvre na zwaki sali na ngai na yebi Nzambe ndeko longoli ngai na potopoto ngai na kosalela yo tina kokufa. Ata batiki nga moko na mukili na kosalela kaka yo. Hallelujah. Amen. Waneza convention na ngai na Nzambe so na zongiseli ye oyo pesa ki ngai mwana na ye kwa kokufa ko longola ngai na potopoto place na salaki. Hallelujah. Yo sikoyo nini yango oyekisa ki Nzambe okosalela ye po apesi yo vie éternelle. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Oyebi ke tobosa na kamingi tunasabu mapema wakati tumeokoka, tunasabu tulifanya agano na Mungu nini? What did you say? Ulimwambia Mungu utafanya utamrudishia nini? Mungu hana lazima ya pesa. Unaenda kukazi asubuhi Monday to Sunday unaenda tumika, hiyo pesa unapata is for you, not for God. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah.
obi ozongisa nzambe nini mbongo eza ya yo oke musala lundi ti dimanche makambo ya nzambe kutu eza kutu te kozwa ta bible otanga eza te priere kutu eza te okozongisela nzambe nini. Haleluya, amen. Haleluya, amen. Nayebi te lelo ozwaki sali oyebisaki nzambe nini. Epuis soki po eza bato mosusu batindikaka bango kaka bazwa sali banakusukuma tu wende uokoka lakini aujue unaokoka kwa nini. Today leo niko nawaambia kama haujajua uliokoka kwa nini na utamrudishia Mungu nini, ingia ndani ya chumba kia ndani, enda mchumba, omba Mungu, umwambie utamfanyizia nini, utamrudishia nini. Haleluya. Lelo soko yebi te soki sali na yo ozwaki yango ndenge nini, so batindikaki yo, soko landaki famille, soki nini, kende ofanda na kati ya motema na yo, benga nzambe na ndenge ya bien akoya yebisa ye olingi osalela ye nini, bo ondo zongisela ye nini. Haleluya. Bo apesi yo vie éternelle yo kopesa ye nini, ou bien asengi biso nini. Haleluya. Haleluya. Tomona ki bato basala ba témoignage awa. Oh mama bishop asa kosambela pona ngai. Oh mama bishop asa ki bona boye. That is me. All I'm human being. Hallelujah. Eza mutu bongo nzambe sikoyo. Nzambe sikoyo. Soki nga mutu amokina kosala bongo. Bongo nzambe eloko nini akosala te pona yo. Hallelujah. Amen. Kama mimi mtu ya dunia ndaweza jua kukuombea, ndaweza jua kufanya hivi na hivi, na ule Mungu sasa mwenye anakupatia uzima wa milele ni nini njoo na ulisha kumpromettre, kumuahidi utamfanyizia ule utampa. Haleluya. Tusiko tu dunia na hatujue tu tunafanya nini. Haleluya. Tusiko tu makanisa na hatujue tu tunafanya nini. Take note biso toza kaka na ba église et puis toyebite tutoza na église. Haleluya. Boka wabi église dimanche nzambe mala nzambe amen bokei ozo sala nini. Haleluya. Ozo zongisela nzambe na yo nini. Kwa na église eza bénéfice na yo eza bénéfice nzambe te. Halo. Kuja kanisani sio faida ya Mungu, ni faida yako mwenyewe. Sio faida ya pastor, ni faida yako mwenyewe. Haleluya. Kwa na église eza bénéfice nzambe te. Ou bien eza bénéfice na ngai te pasteur ou non eza bénéfice na yo moko. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Kendo mituna eloko nini na kozongesela nzambe po apesi na vie éternelle. Kwanda ulize Mungu na umwambie I can't do it for you. Siwezi kuifanya kuna nafasi yako. Na kosa rangote na place na yo. Jamais. Pour salut, le salut est individuel. Haleluya. Haleluya. Wokovu ni wa mtu binafsi. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Tuache tu si batumishi tunakuwa tunaanza sema vya bongo shetani anatuchukua, mesali ni ya mtu mwenyewe. Haleluya. Tuache tu. Tika makamo bapase bakomi yaka na bonde la yo ozo Saint Esprit. Saint Esprit wa bonde la kamutu te. Hello. Hello. Toza too much ba pasteur. Saint Esprit ba tira kamutu maboko te. Balakisaka mutu pona ndea kozo Saint Esprit te. Saint Esprit atana kati na yo na connexion na yo divine nzambe na yo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Okozongisela nzambe nini apesi yo bomoya seko okopesa ye nini opermettre ye yo na ye boza ndenge nini. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Jesus Yesu ni upendo. Jésus aza bolingo. Hallelujah. Bolingo nini yango oyo zongiseli ye apesi biso bolingo wana akufi ne kulusu tozongiseli ye nini. Hello. Hello. Tozongiseli ye nini. Totala mukanda ya Hébreu 12 1 2.
Before talking in Hebrew, totanga Zaburi, Psalm 90, 10, 13. Hey, English. Zaburi 90, 13. Psalm 90, 10, 13. Soko zui tanga. Pastor Tos. Salsa bisu. Yes. Je lis la parole de Dieu. Merci. Le livre des psaumes. Le livre des psaumes, chapitre 90, verset 10 À 13. à 13. Je lis la version Chouraki. Les jours de nos années font 70 ans, ou dans leur vigueur 80 ans. Mais l'air superbe et la mer fraude. Oui, vite fauché. Nous envolons. Qui connaît l'énergie de ta fureur? Ton emportement est semblable à ton frémissement. Initiez-nous à bien compter nos jours. Nous ferons venir les cœurs de sagesse. 13e verset. Retourne, Yahweh Adonai. Jusqu'à quand? Réconforte tes serviteurs. C'est ça la parole de l'Éternel. Amen. Hébreu 12, 1 à 2. Hébreu 12, 1 à 2. Yeah. Je lis toujours la version Chouraki. Par conséquent, nous avons, nous aussi, autour de nous, une nuée de témoins. Rejetons donc tous les fardeaux et la faute qui nous a assiégés. Couronnons avec endurance la présente joute. Regardons de loin vers la tête de l'adhérence et celui de l'accomplir Yahushua. Au lieu de la joie placée devant lui, il a enduré une croix en méprisant la honte. Et puis, il s'est assis à la droite du trône d'Elohim. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Nakosha Kiswahili nasoma Kiingereza. Therefore, since we are surrounded by such a great cloud of witness, let us throw off everything that hinders and the sin that so easily entangle us. And let us run with perseverance the race marked out for us. 2. Fixing our eyes on Jesus. Hallelujah. Amen. Fixing our eyes on Jesus, the pioneer, and perfect of faith. For the joy set before him, his endured the cross, scorning its shame, and sat down at the right hand of the throne. Hallelujah. Amen. Of God. Consider him who endured such opposition from sinner, so that you will not grow weary and lose heart. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Bible in elobi na biso to anchu to tala mutu oyo akufele biso de kulusu. To tala
tala ndenge nini alongoli Shem. Shem c'est quoi? Shem ezali na lingala. Aibu. Soni. Ndenge alongoli soni na biso. Imaginez ba soni boni o Nzambe ngai nazaki mutu mabe. Na ebite yo zaki no bien. Alléluia. Alléluia. Nalo sema kwamba soni ya mabe. Haleluya. Sijua wewe kwa mtu mzuri mliokoka yenu, ndio maana hamna kisha kumwambia Mungu akumpatia. Mimi nilikuwa mwenye dhambi. Amenitoa aibu, ameniosha, ile aibu amebeba kumsalaba. Nini ndio tutamrudishia? Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Anasema anju. Haleluya. Biblia inatuambia consider him. Haleluya. Umuconsidere. Haleluya. Amen. Sababu yeye alibeba ile mambo yetu yote. Mazambi. Haleluya. Na roho zetu zinakomaa vizuri. Azwi masomo na biso nyonso. Apesi biso vie éternelle. Haleluya. Mutu lokola ye okozongisela ye nene. Ou bien ozongiselaka ye nene. Haleluya. Mwaka 26 we mwenyewe uchingie nda useme ndamrudishia Mungu nene. Haleluya. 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 Tobandi mbula ya sika. Sia biloko msusu akote. Mbongo kopesa yo vie éternelle te. Mwasi akopesa vie éternelle te. Mobali akopesa yo vie éternelle te. Mwana akopesa te. Parent akopesa te. Mutu apesa kaka za Jésus. Haleluya. Fanda kanisa. Mutu apesi ngai bomo ya seko nakopesa ye nini? Pasteur atinda yote. Prophète atinda yote. Parent atinda yote. Mutu atinda yote. Tika ebima na kati ya motema na yo. Poza na conscience. Haleluya. Oza na conscience. Uko na conscience ya ule Yesu. Haleluya. Because if you did, kama haungekuwa na hiyo conscience ya ule Yesu, you can't be here. Hauwezi kuwa hapa kwa hii kanisa saizi. Haleluya. Amen. Okoza l'église te. Ozo ya église pona mama nava te. Haleluya. Amen. Haleluya. Tolo baka vérité. Ozo ya l'église pona nga. So di pona nga koyaka na osusu te. Haleluya. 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 Oza koya po yebike na yebe mutu wana vie éternelle apesi ngai tikana kende ndenga lobaki to kutana to pesa na mwa moto to glorify ye. Haleluya. Haleluya. Tikana yo katali loba likambwa ya sika. Likambwa sika. Haleluya. Bon, Dieu parle envers les hommes. Alléluia. Nzambe alobaka à travers les hommes. Alléluia. Peut-être les noms de Mozawa, liloba oya lelo oyoka mona lute. Oyoka ngomena ndenge mususu melelo Saint-Esprit anyoyoka mona ndenge mususu. Alléluia. Tunaendaka tunasikiliza, lakini leo ni siku Mungu anataka usikie tena neno lingine mpya ili uweze kubadilisha tena maisha yako na yeye, connection yenu ikuwe vizuri. Amen. Amen. Tukisoma kitabu ya Isnani ya Hebrew 10. Hebrew 10 24-25. Hébreux 10, 24. No, before Hébreux 10, tika totanga Ecclésiaste 2, 10, 11. Après, on totanga Ecclésiaste 3, 10, 11. Ecclésiaste combien? 2, chapitre 2, verset 10, 11. Et puis Ecclésiaste 3, version 10, 11. Je lis le livre d'Ecclésiaste. Amen. 10. 10. Tout ce que mes yeux avaient désiré, je ne les ai point privés. Je n'ai refusé à mon cœur
aucune joie, car mon cœur prenait plaisir à tout mon travail. Et c'est là par qui m'en est revenu. Puis, j'ai considéré tous les ouvrages que mes mains avaient faits et la peine que j'avais prise à les exécuter. Et voici, tout est vanité et poursuite du vent. Il n'y a aucun avantage à tirer de ce qu'on fait sous le soleil. La parole de Dieu. Ecclésiaste, combien de choses? On 10, 10, verset. Verset 24 à 25. Ecclésiaste chapitre 10. 24 à 25. Ecclésiaste 10. 10, chapitre 10. Attends, à ceux qui n'ont 20. Eh, vas-y, voilà. 3, chapitre 3. Chapter 3. 3, 10, 11. Yeah. Ecclésiaste chapitre 3, verset 10 à 11. Yeah. J'ai vu à quelle occupation Dieu soumet les fils de l'homme. Il fait toutes choses bonnes à son temps. Même, il a mis dans leur cœur la pensée de l'éternité. Amen. Bien que l'homme ne puisse pas saisir l'œuvre que Dieu fait, du commencement jusqu'à la fin. La parole de l'Éternel. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Let me read it in English. Who have English close? Ecclesiastes. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Mbona watu waseme amen moja tu? Unachoka? Bado? Are you tired? No. So I want to read in English because Swahili, sina Kiswahili hapo. Tunasoma the last one. Tunasoma Ecclesiastes chapter 3, chapter 3:10-11. Si vile? Biblia nasema nini? 3:10-11. Inasema hivi. Nasoma mkiingereza. I'm reading in English. Yeah. I have seen the burden God has laid on the human race. Hello? Hello? Can you read your Bible? I want everyone to read this word. Nataka kila mtu asome hii. Na lingi nusu atanga ngo ye moko penzani. Totanga ngo biso nyonso ensemble. Bon, on comprend ça que maman bishop azoloba ka bakamwa et comment mi na Bible. Hallelujah. Tous ensemble tuko pasi moja. Ecclesiastes 3 chapter 3 verset 10-11. This 1, 2, 3. Let us read together. Muongee, tufungule midomo. I have seen the burden God has laid on the human race. 11. He has made everything beautiful in its time. He has also set eternity in the human heart. Yet, no one can fathom home what God has done from beginning to the end. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. So Mungu kama amesha kufanya, hakuna mtu atafanya nini? Atapangua. God Nzambe asiasali mtu
moka kushanje yango azate. Haleluya. Haleluya. Mutu akushanje yango ezakaka yo moko ubie ngamoko. Halo? Halo? Kama unataka kubadilisha maandiko ni wewe mwenyewe na mimi mwenyewe, lakini sio aseme Mungu anabadilishaka venye aliandika. God kama amesha kupromise na amesha promise na ta realize. Hallelujah. Amen. Even though ipite miaka mingapi. Hallelujah. Amen. Nimewapatia ushuhuda miaka 3 ya so France. Lakini alisema nitakamilisha mu 2026 mama Bishop utacheka. Hallelujah. Hallelujah. Amen. He said in 2020 alobi na 2026 na koseka peka to seka na ngai. Batu mususu balobi ezalaka na ngote, menzamba lobi ezalaka. Hallelujah. Amen. Asali ya mbona nini? Mbona nini? Po na zongi stela kiye oyo apesa kingai. Hallelujah. Hallelujah. Na zongi stela kiye nini? Apesa ngai vie éternelle. Na zui yango na zo salele musala. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Vie éternelle apesa ngai na zo pema ta pas ces années nini. Place nous na kine kina fungula ka église. Hello? Hello. Fasi yote naendaka na mashida yangu na matabu yangu na pasha Mungu ananiambia fungua kanisa na mimi nafunguaka kanisa. Na saa hizi kanisa inaendelea. Hallelujah. Amen. Kumrudishia Mungu utamrudishia namna gani? Ni kumtumikia. Hallelujah. Toko pesa nzambe, toko zongisila nzambe nini? Alobi na biso nini na mukanda matie. Hallelujah. Abi bokende na mokili, osala batu ba disciple na ngai. 1.3. Hallelujah. Bolinga na bino, upendo, love. Hallelujah. Amen. Bolingana, mupendane. Mwende duniani mwambie watu wakawajuaje matendo yenu iko namna gani. Hallelujah. Ba karakter na biso eza ndenge nini? Behavior na biso eza ndenge nini? Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Donc, ce qui c'est na Hébreu 10, 24, 25. On t'a dit yango na noté. Hébreu 25, 10, 24, 25. Alobine. Alobine. Alobine abisoni. Hébreu chapitre 10. Verset 24. Je lis la parole de Dieu. Yeah. Veillons les uns sur les autres. Yeah. Pour nous exciter à la charité et aux bonnes œuvres. Hallelujah. N'abandonnez pas notre assemblée, comme c'est la coutume de quelques-uns, mais exhortons-nous réciproquement. Et cela d'autant plus que vous voyez s'approcher les jours. Parole de Dieu. Alléluia. Persévérer. Alléluia. Persévérer. I want to read it in English. Hallelujah. 25, 29, Hebrew 10, verse 10, chapter 10, verse 24, 25. What the word of God said. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. And let us consider how we may spur on one another on toward love and good deed. Hallelujah. Amen. Anaongelea upendo, namna tunapasha kupendana. Turudishiane upendo kama vile Yesu ametupa upendo, Mungu ametupa mwanake kwa upendo, na si turudishiane upendo. Hallelujah.
indeed, hallelujah, without intérêt, without without compassion, without anything, because love is just love. Hallelujah. 24 says, no giving up meeting together as some are in the habit of doing, but encouraging one another. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Tozwaki ba témoignage na tongo, encouragement. Hallelujah. It's not money, it's love. Encouragement in English, in Lingala. Encouragement, ça c'est français, hein? Lingala. Encouragement. Encouragement, ou encourage muninga, webisa muninga, omona zokende. No, tiaye. Na bolingo. Hallelujah. Bolingo wana ya nzambe ozo encourager ye, ozo memaye kaka na vie éternelle. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Comme là tout mususu ozo tokemela mwa moko. Chrétien. Encouragement dozo pesa muninga bokemela masanga. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Utasikia bwana wewe ami mambo sijui twende tupoteze mawazo, twende tukunye chupa moja. Hallelujah. Hiyo ni encouragement gani? Encouragement mkiswahili nini? Imizo. Hiyo sio kuimiza. Kuimiza mwenzako ni kumubeba katika neno la Mungu. Encouragement ya bien ezali yebisa ye nani ba apostle balekaki na makambo oyo ba nani ozo pesa ye ba biloko oyo za na Bible. Hallelujah. 20-26 tika teto encourager bato baza give up. Hallelujah. Hallelujah. Bato wa moni ke moye za sute ko simba te meyese ekosimba kaka. Hallelujah. Hallelujah. Bon zambe na biso apesi biso vie éternelle. Alobaki tokomona makamyo surtout ako fulfill ba desire mitema na biso. C'est quoi désir? Ako compléter ba désir ya mitema na biso. Soki tozo ko comprendre ye. Hallelujah. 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 Kama tuko na Mungu ametuambia atasawazisha mafikira ya mioyo yetu. Haleluya. Haja za mioyo yetu atazifanya kama tunamuelewa kama yeye ni nani. Maisha ametupa ni maisha gani? Haleluya. Hapana angalia bank account yako, hapana angalia manyumba nazo, hapana angalia magari unazo, angalia maisha ya uzima wa milele. Haleluya. Kotala bandaku te, kotala ba bank account te, kotala ba poto auto za te, kotala ba non, talela nzambe na vie éternelle. Hallelujah. O mutu akonso ango te. Okokufa lelo biloko nyonso ekokendi. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Bandeko bakonzo biloko na kufa banabeba utabakia na nini? Hallelujah. Lakini kama unajiweka ndani ya uzima wa milele, ukikufa mbinguni unaingia. Hallelujah. Hallelujah. Soki okufi lelo lobi, soki ozali kaka na kati ya makambo oyo nzambe ozo msela ya peso vie éternelle, soki okufi okozwa vie éternelle. Hallelujah. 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 Tozala makambo mibale misatu te, kokamata kaka kokangama na vie éternelle na yo. Medaille koya te. Hallelujah. Pourquoi isa yango te? Po isa mibale te zaka moko. Hello? Hello? Vie éternelle ezaka kamoko. Jésus akufa mbala moko, akufa kalisusu te. Azoya kozwa biso. Hallelujah. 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 Uzima wa milele, maisha uzima wa milele ni mara moja tu. Yesu amekufa mara moja na hata kufa tena mara pili. Amesha kutupatia maisha, ni si kuizingatia tujue kama atarudi tena. Hallelujah. Hallelujah. Yesu Jésus akozonga. Soki azonga akokuta biso ndenge nini? To promettre ye akokuta biso ndenge nini? Hallelujah. Aimer les uns les autres. Encourage. To lingana. To pesa kabaninga courage. Makama critique te. Omoni muninga sali mabe kende lobela ye ba cantique. Lobele makambo David. Pesa makambo ba nani ba Noah, soki ba nani nyosu na Bible. Ba Job. Hallelujah. Ba tentation mo zoko zoya. Opesi makambo nyosu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ndani zile nazako pase ba makambo nyosu. Nako kene kutuna nani? Okotuna nani ako comprendre yo.
okomana kuexplike nani oyo akokomprendre yo. Haleluya. Amen. Bato ya mokili bazoseka bamoheto oyebisaki bino kanga matoi kende na mokanda opesanga vie éternelle yango nde yango oyo. Haleluya. Amen. Vie éternelle obaki nanga kende nakenda sala na sala naza parfait te nzambe. Haleluya. nayebisi nzambe naza parfait te naza mwasi oyo nasalaka tu nazala droitire na yo me naza parfait te. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Namwambia Mungu mimi siko parfait. Niko mwanamke niko natafuta kuingia niingie munyayo zako najitahidi nikuwe na kiroho. Lakini siko parfait. Na neno lako linasema hakuna mtu iko parfait ni Yesu tu. Sasa mimi ndio huyo. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Na ebisi nzambe za makomi olobi mutu moko te aza parfait ezaka ka Jésus. Ngai mwasi nde naza boye naza ya kobola naza parfait te mais nazo sala ba jour et nuit nazo sala tout bona naza kaka na eternel life na ngana na kwesa yango te mais nalingi osimba ngai. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Eza kaka yo namoni mutu mususu te nayebi ndoki te. Haleluya. Oh banini nayebi mutu te kaka yo. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Bande kona mtu akosa bino te. Nzambe azali. Nzambe azali. Ko Bible lobi oko glisser na ukoite. Haleluya. O glisser telema. Ata ukwei telema kaka pupula kende. Haleluya. Hello. Hello. Omoni mutu a velo. Mutu a velo soka kwei. Asaka ndeni. Mutu anatembeza basket. Wala moto. Kama naanguka nafaka je. Atika la kawana. Bora pondo na. Atika la kawana. Asaka ndeni. Atelemi azuve. Aseki. Hello. Hello. Azana pede mso bukani. Me alamuki. Ozabi nazabi azuve lo mezo ke. Hello. Na ma vina biso ya kiroho ezaka kanengwana. O parfait azate. La ni musu toko kwaya. Oseki utelemi papa nazali yao. Zwanga lisusu. Baba nimeanguka tena. Mio ule. Ulisema tukuite kila wakati. Ulisema hakuna mtu iko mtakatifu, hakuna mtu iko holy. Na baleta nini mkiswahili? Hakuna mtu iko mkamilifu. Lakini ulisema kunaweza kuwa holy. Mtakatifu yuko. Lakini parfait hayupo. Haleluya. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Tunaenda kumalizia na Wafilipo 2 mstari wa 3 na 4. Toke kusili sana. Philip 2 3 4. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Philippians 2 Verset combien? verset 2 versets. Chapitre 2 versets 3 et 4. Merci. Je lis le livre de Philippiens, chapitre 2, verset 3 à 4. Ne fais rien par esprit de parti ou par vaine gloire, mais que l'humilité vous fasse regarder les autres comme étant au-dessus de vous-mêmes. Alléluia. Que chacun de vous, au lieu de considérer ses propres intérêts, considère aussi ceux des autres. Alléluia. Amen. Haleluya. Amen. Tunaenda kumalizia hapa toke kusilisa na verse Philippians 3 is 3 Philippians 2 Philippe 2 3 4 wa Filipo 3 mstari 2 3 4.
Wanakuambia usijione kama wenjo wa maana. Considere kwanza mtu mususu, muninga. Haleluya. Ndio baki encouragement. Haleluya. Usijione we don't see komona yote mona mtu mususu. Bonzambe okomona nzambete. Haleluya. Haleluya. Okomona nzambete me okomona babilili na ye alobi nzambe alobi okomona ngate me mutu aza pembeni na yo ndenga ye. Alors batu boni na kati ya mokili oyo ba chrétien na ongo bapona ba chrétien basana makoki baza bien mais baso considérer baninga te. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Na so na lobi na ko passer moment moko médiocre mais na komona ngai te so na zwe loko amke il faut na salisa bato mususu. Haleluya. So na zwe loko amke il faut na salisa bato mususu. Haleluya. Amen. Na joie na esengo mais mokolo nzambe afutaki ngai 2026. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Naebisi bino nzambe azali pe azosala. Mungu wetu yupo. Nimefanya miaka 3 ya shida hivi. Mais hakuna mtu alijua. Na kama mtu anataka kitu fulani au duma ndafanya namna wote ni mpe huyo mtu mimi nakaa. Haleluya. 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 Amen. Na kuna kwa ezana tango mususu nzambe apasa kabiso na babia ngone na lingala zobunga ba apesa abiso na ba tentation des épreuves de ngona na lingala en français. Les gars, ils sont pauvres. Masenginya. Nzambi apasa kabiso. Alexa kabiso. Alexa kabiso na masenginya. Alléluia. Atala soki yo penza po beta katolo. Alléluia. Kana nzambe. Église. Alors. Toi ya l'église le musungana mubana ngaka. Batu bazate, aza bana ebele na makoko ebele moko azate. Allo bayeli ko beta ba piano momoni ba kibo des antennes bani des antennes ko beta bilo no son bani ko yamba na oyo yanga wana Satan azui apesa témoignage Satan te nzambe azui apesa ba bilo ko boko boye until nzambe nsusu aye ekokaki lere ya Lazaro sikoyo tombo afungwami. Haleluya. Haleluya. Pina bosaka na nzambe azota lava lobaki ni nabi ngai na salaki contrat atanga moko na kotikala yeso abomi biloko tu na mbongo ekei car ezate. Haleluya. Nana jeep nana na jeep na 4 ne se confie. Allô nazo yebisa bino oza témoignage opesa bino makasi oza témoignage opesa bino makasi eza te ke natanga yango na bible o natanga yango na buku elekelaki ngai mpe bato bayebi yango bato basekaki bato basepelaki. Haleluya. Haleluya. Amen. Mina lelelaki mutu amukili te kaka nzambe bamembinga na ba Facebook ba mususu bamembinga bafingi mchungaji mwizi muyibi ayibi biso nzambe ebisa bango bayebi te soki nini nazopase mpona bambongo balikelemba. Haleluya. Bazondima te leko ozoyebisa bango vérité bandimi te. Alors nzambe azali nayebisi biso nzambe apasenga 3 ans donc ozalaki likolo okiti na se azotala soki okotika ye.
azotala soki really yo oza musali na ye. Hallelujah. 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 Amen. Bazo invité biso. Na bato oyo babandaki na église na biso. Soki ba invité biso tokei, on vome ba pesa biso ki tsuka. Ba amen. Donc elle donc au tchep sous pesa na scène. Critique aux hommes de tous ces cas. Ah, mais na lobi nzambe merci apesi na mobali makasi. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Obetela mobali pasa Chris makama. Obetele maboko akomba Jésus. Hallelujah. Mobali oyo amusali nzambe. Atsunga kingai. Nzambe pa yebaki ke yakokoka yenda akotombola ngai. Po foi izakale msusu kei. Hallelujah. Po bato bozang na bango ba yebi yo bazo seka bazo humilier. Nga pasteur Mobimba révérend oyebi bien que oyaki na Afrique église to pesio cher to pesio responsabilité nozo zwango zo tanga na kitse suka otia tumususu bafandi ngala za pasteur te ngala za musali nzambe kabi leto kina ndako na papa na papa soke ampaya ayebite le wana za mpaya ayebi na noskali piente. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Soki mama oyo te komona kaka église mutu azate koma yaki na bana na ye bana ona bakole na église bana yo bakole na église. Hallelujah. Amen. Biso na bango Bwana Yesu ni wangu baza na anglete baza babaya. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Bato bayebi yo bayebi yo za musali ya nzambe batémoignage bayoki ezolobama nzambe azoloba na bango nzambe azolakisa bango mais bazokangaka matoi po eza faute na bango te. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. So leki napesaka bango mboti naza pe na bango bato mosusu babi o mama ezaka zoba non na comprendre ke kopo wana eza ya ngai ya bango te. Hallelujah. Babi mutu ya kopersekite yo aza kaka mutu oyo ayebi yo. Hallelujah. Mutu oyo kaka alingi nzambe alingi autilize eza kaka mobali na yo bana na yo ou bien bato oyo baza entourage na yo oyo bayebi yo très bien oyo yebi ke Pasteur Tosh ayebi nga soki nga ye Pasteur Tosh quand même. Do you understand? Bozolanda nga torture ya ndenge wana ngalobi po ngai na Satan tozaka na korte tosilisaka kala ça fait 35 ans de 40 ans tosilisaka nga na yo so eloko nyonso tunga nzambe ezaka yo mutu akomona mai na miso na ngai te mutu akomona nani faiblesse na ngai te. Hallelujah. Mais soki nakomi na room na chambre ndenge alobaka nona ngai na chambre na yo kati soki nakomi na mbetu na ngai na chambre na ngai na bandira bababababa maya misho nazwi periki na bwaki nazwi nini na bwaki babiju na bwaki na binzambe nange na solo na yo. Hello nange na mona yo nange na mona yo nayebi mutu mosusu te nasali nini nabi nasali nini oyo soki eza yo nakokende nayo tokosoka nayo tina kokufa. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Bokomona mutu azoloba okanisi mutu ye me nzambe azali nayebisaka bato soki omoni buku konéglige buku kaka na page na kava na ete fungola otanga nini yango buku wana ekomi nde nava. Haleluya. Nde ngai kama unataka kujua mzuri mambo ya Mungu, ushuhuda wa Mungu, nisogelee, usinione tu bakwambie ule mama mbaya
Haleluya. Haleluya. Hakuna mtu mzuri duniani. Haleluya. Musogelee, umuone, muongee naye. Haleluya. Amen. Bababi si reputation na ngai. Mutu nyonso asika koya, mama wana. Mama wana. Hello. Hello. Kaka ndenge barejetaki Jésus, ndenge batu oya Congolese community barejeta ngai. Haleluya. Mutu oya pembeni na ngate. Soko lobese mama wana. Soko lobi ngana tuna kanzambe na sala nini? Réponse nazo sala msala nzambe. Akeneke barte na sengi nyaka batu te na zaka na hypocrisie osali mabe na episode za mabe bona boye na droitine na saka msala nzambe pona koluka mbongo te ta biloko nyonso na bamona ke pa ba pasteur mtusu na ezate. Haleluya. Oina église abi église oyo balikoka basi awa te. Alors oina église abi mibali awa te. Pona ko bimisa na écran. Haleluya. So na yebi kaka na ko bimisa na écran. Po awa liseki ezate. Ngana zo sala nzamba solo moko mibale tokeiti toko kinelola. Haleluya. Haleluya. Yango monaka soki na bimi kaka 600 personnes église faut fungwa. Na keso ki place nini tika lokolo église efungwami po nzambe azo utiliser ngai. Haleluya. Haleluya. Abi epana yo soki baboyi yo akopesa ba nation mususu. Eloko nazo ko benga bino niko na wambia na ba nzambe azali. Mungu yuko. Halo, nzambe azali bandeko na ngai. Eloko na lingi na silisi na lingi na yebisa bino ke tolingana. To hate mutu te, to judge mutu te. Po judgment ata Bible lobi, jugement eza ya nzambe eza ya biso te. Haleluya. Haleluya. Amen. Tusikuwe na juge pa tutuachie Mungu kazi yake. Si tupende tu. Biblia inakwambia utajisikiaje tu bien unapatia yambo ule mtu unajua. Faida gani utapata? Haleluya. Biblia tu ni biso. Okozwa benefit nini? So kaka ozo saliwe mtu oyebi. Haleluya. Ata mtu yebi te. Saliwe mtu wango. Peut-être asana besoin yo kata liloba pro. Ko ute pana yo asana problème. Haleluya. Haleluya. Asana problème nga yeba. Aya uzabie nazabie. Okutaka bi okay, yebisa nga bosololi opese peace. Haleluya. Tolingana ndenge nani Philippe lobi, ba Philippiens 2 3 4 lobi na biso. Tolingana pe nde bolingo nzambe. Vie éternelle eza bolingo. Haleluya. Okozwa vie éternelle te sokoza na bolingo te. Okozwa vie éternelle sokoza na bolingo. Maisha uzima wa milele hatutaipata na vitu ya dunia. Tutaipata tu kama tuko na upendo wa sisi na sisi. Na Mungu awabariki. Amen.